Merci na balandinyo soya tokomi wapi eza oabino epenge Fofana. Naza moko na lobaka toujours Patrice Emery Lumumba aibani partout. Soko ke na Guinée okomona bazui monnaie na bango batie elongi ya Patrice Emery Lumumba. Mais village natal na ye ebanaka kututi. Na lobaka ke non village na ye eza onaloa. Mais bokese na télévision na radio Nzambe akokisi devoir nanga atana kufi na lobaka toujours inshallah. Attaque musulman na tamoli sankuru na talisi mokili kolongwa loja kokende lomela na zongi lomela loja na ke kole avion ya chef de l'état ekita na kole mais kole za na centre mais esalanga passe ya komona je cite na télé 50 bazo sala débat batu bayebi kole te lelo nazo yambela bino o azana plateau honorable Omokala Oyo lelo aza représentant ya jeunesse Sankourwa. Oyo lelo andimi akufaliwa ya Lumumba asala fierté ya ba aimable te mais je pense que la sali politique après Lumumba motaleki Lumumba na valeur azati. Honorable Mbote ndeko epenge. Lelo esengo ezali Toma ezali. Esengo ezati tozana mawa parce que Sankourwa ezana za kubela maladi yango isengeli to sala diagnostic ndire balobaka na lopoto ona koyeba cause ya maladi wana banoko na biso bangala balobaka soko simbi ngolo simba ye makasi po soko salere mikuwa wane kochuba yo awa na kangi yoti je pense que nous na balandi nyoso ya tokomi wapi ezala kesengo balobaka eza tour en tour kitunga wenze. Lelo honorable Omokala a face na epenge Fofana. Ba député professeur Sankourou bosali déclaration y compris comme on a elongi nao na kati ya déclaration. Mais ngai seigneur sa bokeseni na baninga. Honorable Omokala Sankourou eza kobela. Merci mingi monsieur Epenge, les grands journalistes. Et puis avant na kota na ba réponse. Il y a une question nayo. C'est d'abord na pesa ndeko Eliezer l'honorable Eliezer merci pour ouais bien au jour à ta image na le bique non na bien voilà pour pesa biso télévision oyo depuis bandeli na makambo ti lelo je crois que c'est ça ba initiative il faut biso attaque jeune tout pour appuyer yango d'une manière d'une autre moralement spirituellement financièrement pour que l'on peut y kende liboso parce que ce qui tout ça pour appuyer yango te biso ba jeune congolais na bandité que ba américain ba pour appuyer télévision oyo alors pour na kokota na muzindo ya mama na likambo oyo tuni lelo pour na maladie ya Sankourwa parce que ba matuni na yo ba question na yo ezali diagnostic oyo yo sabi outi kuna parce que ezali epai na bino mais kasi osali diagnostic ozoyeba ke Sankourwa aza kobela malaria boni okoki kolukela moto kisi ya kobelisa ye typhoïde donc typhoïde ezali différent na malaria yo oza journaliste d'investigation expérimenté oyebi que voilà Sankourwa azali kobela effectivement ouye pas un médecin pour na kutuna effectivement médecin est-ce que diagnostic oyo na sali ngai infirmier oza ko confirmer ngai nazali médecin parce que nazali mutindami ya bato wana na confirmer yo que maladie ezali maladie nini ya mauvaise foi mauvaise volonté l'absence de la volonté politique ya baye balekaki liboso na biso oyo bakoki kotikela biso héritage ya unité parce que l'unité apporte le développement l'unité apporte la paix s'il n'y a pas la paix sociale tokoki ko prétendre les lotés tout ça le développement partout il y a l'insécurité et l'insécurité c'est l'une des facteurs et sous-développement ba facteur wana nyos ya insécurité ezali na Sankourwa mingi ba facteur wana ya
unité zate na kati ya entre la politique ya baye bande kuna yo oyo ngai pe naza kosala partie unité zate comment la population va se retrouver or lelo oza kobenga ngai député parce que je suis mandaté par ces gens là baza kobenga bato wana bakoko bapapa parce que bato wana de batindaki biso boni toya kobanda kosala mwa bacomplot na Kisasa ya kozwaka mwa misolo ya leta mpona kotongaka na poto kotongaka na Kisasa kasi baye bakolo pouvoir baza kosouffrir comme si bango babotaki bana te donc à ce qui concerne biso na province biso tozali institution ya liboso mpona koyeba ba problème nini oyo Sankuru baza nango kasi toyi ko remarquer que blocage pour tout si la sécurité pour tout kota na développement pour tout zala na unité et komi bureau ya assemblée nde bakomi baye badongolo miso bazali ko utiliser sikoyo parce que bango bazali na ba projet na bango individuel mais biso toza bavaya combattant biso tozali ba de honorable Mokana Kisasa mais ceux qui peuvent être commis na loja même na Kisasa epenge parce que naza na biso na Kisasa te yo kanisi na telemi na triomphal si je vais faire la politique nani wana akutelema mais biso tolobi un bon maître doit être exemplaire boni oza kotika Sankuru ndako na yo za na busoto c'est comme ça que nous avons décidé d'y être là comme député provincial. Alors, mais tout le monde dit que pendant 2 ans et 3 mois, depuis le président de la République Aleki, l'institution de la province, il y a Bisso et Koti, mais Mibeko Oyo Bisso, le poto est dit, tu votes à Mibeko mon côté, rien ne marche chez tu investir le gouverneur. Parce que le gouverneur a koki kozwa ba mikano te pona ko gérer province so ki biso to pesi instrument juridique te parce que ya zali eli a peuple te biso nde tozali na pouvoir wana conformément na article 68 ya loi numéro 08 oyo kaboli pouvoir ya gouvernement central na pouvoir ya gouvernement ya province et conformément à la disposition et article 198 de la Constitution, le gouverneur ne peut être en fonction qu'après avoir reçu le quitus de l'Assemblée. Mais, nous sommes en train de voir M. Moukouma dit, mais non, nous ne pouvons pas aujourd'hui mettre en cause la légitimité de ce gouverneur qui est vraiment une distance élargique. Juridiquement, dès lors que Bisso Assemblée n'a nous tous 8 programmes en athée. Tokoki ko funda yete, tokoki ko pe ko menacer yete. Alors, motoso ki na no koyite ou tribuché na noté, okoki ko yeba erreur te. Tout ça qui erreur pour na kotia gouverneur wana en accusation dans l'ignorance. Mibeke le bisika mususu, biso to sala keloko mususu. Cour constitutionnelle akati akase babiloko wana. Nde biso to lobaki boye. To sangana boni kaka bande kona biso ya Équateur ya Kasai oriental ba sangisa biso poto yokana trobite to vanda biso moko to tala nini to koki ko sala pona ko sauver ba semblable na biso wana bureau ya assemblée comme na yebiti sika nini bango bakanisa keno bato ya Kisasa nde batiaki bango wana bato ya Kisasa nde bakomisaki bango ba député biso to lobite ngai personnellement na lobite biso toza ba révolutionnaire peuple muta tinda ki biso boni yo yeko lobela quelques individus qui sont à Kinshasa mais binu bozali ko bebisa intérêt ya peuple boza ko bosa na baye batinda ki biso comme komi bureau téléguidé to pesa ki binu confiance na assemblée où c'est zate na assemblée qui te zate musolo eza kokota gestion ya musolo wana eza koyebana te esika musolo ekendeki pétition ezali lisumu te pétition ezali tribunal te pétition eza pe koloba te ke alongwe ya kaka sikoyebisa biso na lolenge nini oza kokamba bureau wana oza kokamba ebonga wana ya koyebisa biso ekomi ngambo parce que soki yo koyebisa biso ke voilà ndenge na kota ki boye tokoyeba ndenge nini
ya koyebisa yo tata mokonzi ya bureau na biso tomoni ke pendant 2 ans mobimba Sankuru ezongi na nsima yo kasi longwa nanu totia bato mosusu po bameka kokamba biso nde objectif et biso tolobi te. Tout ce que nous parlons, tout ce que nous disons, développement à Sankuru, insécurité à Sankuru, le diagnostic nous renseigne que tout tourne tout autour du bureau. Il faut que le bureau puisse répondre et que ce bureau puisse tomber pourvu que biso topesa tata mokonzi ya ekolo ndingisa ya koyeba banani bakoki kozaba interlocuteur na ye valable sur le niveau, au niveau ya assemblée provinciale et au niveau ya gouvernement provincial. Na yango biso tolobi comme vision ya union sacrée et uniquement pour na koyeba comment nous pouvons ensemble avec le chef de l'État nous allons l'aider dans notre province pour na ko développer ba infrastructure pour na ko siri sa sécurité pour na koyeba ko lukela ba jeune ba misala tozana ba misala ebele nzele ezalité mai ezalité n'en parlons même pas makambo etali lutiliki alors mais bureau et assemblée provinciale les alliés au centre il y a nyonso pour na ko débloquer développement décollage ya mboka mais biso toza à la base ya décollage mais yo so moni avion ezanga ka chauffeur mais ces chauffeurs là boussole eza ko lakisa ye kendele eza boye chauffeur aza kotinda avion boye de biso tolobi le problème c'est Benoît Oulamba avec son équipe ils doivent partir pour toyer bandeni ya kotia bureau mususu ya essentiellement union sacrée. Les gouverneurs, le vice-gouverneur restent et tout est gouvernement mususu essentiellement union sacrée. À ce moment-là, le chef de l'État peut nous aider avec d'autres investisseurs, avec des moyens conséquents pourvu qu'on puisse développer notre province. Tokoki kosa la magie mususu tende ko epenge. Magie ezate. Tolobi lelo midi pourquoi toko trouver solution te soki bureau wana ekeyite. Parce que bureau wana baza ko gérer que sur la protection ya ba aki ya tata mokonzi ya mboka ya kala ou ya zalaki wana mais moto ya bali mama na yo yende tata na yo boni moto ya bali mama na yo oza ko benga ye na kombo ezalaka te. Donc cette façon là de combattre le chef de l'État au niveau du Sankuru et à Kinshasa baza ko lakisa ye ke toza na ye ezali tolobaka na lopoto incompatible ezali je ya cache ezali hypocrisie de tolobi pour bureau wana elongwa mais pour avoir bureau elongwa bango baya koyebisa biso na lolenge nini baza kokamba bureau wana pourquoi 2 ans mobimba to voter ata mobe côté pour na kotambwisa province pendant 2 ans mobimba musolo eza kokota na kati ya assemblée toza kozwa ata wct na kati ya assemblée. Donc ce qui est extrêmement grave et ce qui biso moko baye batindami toza ko souffrir toza na wct kasi ba petit peuple baye baza ko vivre na loja na katako kombe na kutana lubefu ce qui est extrêmement grave bazame la ga maye ba papa na biso ba maman na biso bazali ko vivre na moins de 50 francs par jour boni akokende kozwa mbongo ya kosala wc wapi parce que mwana na ye aza kosala musala te pour ba misala ebima esengeli gouvernement provincial et fonctionner esengeli ba instrument juridique ya peuple assemblée et fonctionner malamu mibeko ya malamu ekota tout lutter contre les antivaleurs ba corruption ba biloko ebele ce qui fait que ba mindele ba paya ba kopesa biso confiance pour na ko investir na mboka na biso parce que ça les investissements mbongo eko circuler te. Honorable Natika yo muke mais na lobi ke nonga mo azali na Sankuru makambo aza koloba aza kokosa te nganta on alobaki yango nazalaki na ete na komi na lubefu na kuti typhoïde à cause ya mai poison melaka toujours mai ya lubefu na komi na mboka ya Joseph Olenga Koyi mukunjem na kuti radio ezate communication ezate na komi na kole mobimba bayebaka kole à l'époque pour l'éducation na santé et bino batetela pe boza bato ya basiloga bolingi ma CCA olo tetela ke mafumbi Stéphane Mukumada ye alobi woloeko lelo balobi honorable Mokala azo vimba parce que le kola zelenge derrière Mokala jeunesse baza ibeli mais mutetela za ka muumbu te mais bokomi kolela lela pourquoi Monsieur Penge, je crois que question nayo
eza na ba importance ebele kasi nalinga vous avez représenté à Sankoura soko tali na commune à Kinshasa bandeko na o baza ebele soko tali Barumbu baza ebele soko ke na poto mutete la za partout na chef vidéo moko lobby ya Lusambo bazo benga nga na Japon bazo benga nga na Russie bazo benga nga na Allemagne bazo benga nga na Brésil c'est-à-dire mutete on de ba boaka partout mais tant aux hommes mais comment et pas na biso ezo simbati. Monsieur Penge, je crois que la question ezali na étape ebele. Oui. Mais tozali na télévision. Mais peut-être mukolo mususu na kozwa temps, kopesa ngai peut-être 2 heures pour na kopesa yo tout ce qu'il faut comme détail. Ce qui est à la base, il y a ba problème nyonso tozana ngo. Moi individuellement, je n'ai pas de problème. Kutambola makolo, kutambola mutuka bato bazana Kinshasa, izala bato IDPS, izala bato ya baza tout autour du chef de l'État. Je crois que la responsabilité de la gestion en Mboka est le partagé, mais le garant de la nation, qui est le chef de l'État, a une lourde responsabilité. Il y a qu'à retourner Batuna Katianzila. Parce que ce qui se passe chez nous au Sankourou, c'est extrêmement grave. Parce qu'il n'y a pas la volonté politique. Et c'est ainsi que j'appelle au bureau de l'Assemblée de Benoît Oulamba de prendre le courage dès ce soir de présenter sa démission. Il doit avoir le courage. Qu'il ne pense pas qu'il a des députés. Je lui envoie le message que les députés nyonso oyo ye azolo bazana yango bazali bato oyo bako voter pour son départ et son bureau, qu'il aille le courage de présenter dès ce soir ou dans le jour qui va suivre sa démission. Parce que vous savez, l'humiliation dans la politique, c'est pas bien. Hein? Omoni tata mokonzi ya Sénat ya Liboso, Alexis Tambwemamba. Makambwane komi alobi nazali moto oyo nazana éthique nazana morale. Moralité zali pas naye atiki hein et sikawana calmement. Dès lors que maintenant il y a un problème, il y a retrait de confiance. Pétition elingi koloba, à d'autres termes, tozali susu na yo na confiance te. Ba réunion eza ko salema butu tongo midi pokwa to benga kango na lopoto forcing. Baza ko sala forcing. Mais na forcing, oui, zala na tata mokonza ekolo. Boni ozali union sacrée te. Ba konzi nyonso baza na sima na yo, bazali union sacrée te. Et yo zolo bangai naza ko soutenir chef de l'État, mais au boy kokota union sacrée, au même moment yo lingo ko gouverner assemblée par forcing, par défi. Biso torobité nanda komoko socio amibali ezalaka kaka moko. Na Congo izali tata mokonzi ya mboka, tata Félix Tshisekedi azali tata mokonzi ya ekolo. Kasi na Sankuru soki olingi ko réussir programme zala na simana ye. Kasi na simana ye yo za kolakisa kozana na ye, mais kasi makambo za kosala na terrain ezali makambo ekoki ko mema Sankuru na développement te. Na yango na sengi à passant au président de l'Assemblée avec son bureau dès ce soir ou peut-être lundi ou mardi de déposer sa démission avant qu'il ne soit tard, parce que l'humiliation n'est pas bonne et je lui dis que je l'aime beaucoup. Parmi les gens qui ont travaillé pour qu'il soit élu président de l'Assemblée, je crois que je suis le géniteur. Il le sait, là où il est conscient. Et moi, si j'ai décidé à ce jour, pour na koloba que alongwana ibonga wana déjà isa ebele, est-ce que biso tozwa kata $100 te na kati ya assemblée pour na kosala wese ezali soni ngai pour na kokende ko sala petit besoin bazoi bisangai na kende na matiti ezali soni boni tata mokozi ekolo peut-être akoki ou atala ka biso ba service baza kutala biso ba kokanisa peut-être déjà mise en scène ndeto sala na assemblée provinciale à Sankuru image na zanango bazo tala image parce que TV ça ezate ba kiti ya kuvanda ezate. Ouais. Donc l'honorable Guy Luando qui vient de me donner quelque chose ici, c'est ça le bilan. L'argent que l'État débloque chaque fin du mois pour nos frais de fonctionnement. Et là comment ko ezate
kaka makambo ya ba conflit toza ko voter à tes dit mon côté toza ko contrôler à tel ou mon côté toi investir gouverneur Mukumadi voilà nous ne voulons pas de gouverneur Mukumadi. Deux choses pour na ko conclure ba idée nangai pour na ko faire partir gouverneur Stéphane Mukumadi il faut retenir deux choses. Peu importe ba réunion toza ko sala, peu importe des combines que nous faisons, peu importe des forcing. Soki biso tolingi ke monsieur Mukumadi akende ndenge tolingi wana to senga ye a mi suicider a mi kufa ye moko. À ce moment-là, son mandat prendra fin. Pour l'instant. Ou en défaut, on lui demande carrément de démissionner. Ça, sa mort, ça, sa démission, lui-même qui pourrait adresser au chef de l'État, c'est impossible. Mais le rôle est pour nous au service en cours, ça dit Azawana, mais le député, vous avez déterminé au service en cours. Ngaï naza député le na koki kolobano na signé pétition Mukumadi accueilli ezali impossible. Article 198 de la Constitution ezali ko boya yango. Le gouverneur est élu par l'Assemblée provinciale, investi par l'ordonnance du président de la République, et l'article 198 vient à l'Obiboy. Avant d'entrer en fonction, le gouverneur présente le programme de son gouvernement auprès de l'Assemblée provinciale et cette assemblée investit le membre du gouvernement. Vous comprenez? Donc, dès lors que Bissona nous tobengisi Stéphane Mukumadi te aya na assemblée, va démissionner, c'est impossible. C'est la démission ou lui demander de se suicider. Merci. Honorable Kamakambu mingi mingi na kati ya matoi. Président de l'Assemblée a courage de ce soir. Comme il y a déjà une pétition qu'il démissionne, c'est fini. Parce qu'il va partir il va partir avec des instruments vraiment d'humiliation. Parce que tous les députés vont voter pour son départ et ça ne sera pas bon pour un homme, un citoyen digne de son nom. Merci, honorable. Dans la session, nous avons Longodi, honorable Omokala. Un mot. D'abord, santé m'étonné, Omokala mette Bakateketi, l'autre communauté. Parce que l'Union honorable Eliezer, Ndama et l'émission, la Dicole. Hello, les comités c'est ça encore un problème à Mbolé Kalakasso. Mais le problème est qu'il faut créer tout autour qui autotoilé tao Benoît Oulamba la bureau. Quand vous avez salé, non y a dit même honorable Justin Mokala. La caloche gouverneur Mukumadi Hakoki. Mais apparemment, j'ai compris que là qui est des côtés. Et cour constitutionnelle aussi était le côté qui est l'embe. À des beaux gouverneurs qui est Hanyoko qui mounia parce qu'il y a un chat di homo daka telembe da wonya wa ko ngande voter paka musha di homo di wamenya ta o shadow Hanyoko ke mundanda elo tota salaka wa renyo da Mukumadi paka cho lambo he kombale lembe che walanja wutundu waje penge haleni lena yocho gouverneur Mukumadi haleni dime ko moka député elo dimi hete ambote député osobo kamba te dime ko toka lukano elo dimi otoche otowa kinde ko lukano ko mimo député ko botolo kano a hoko to ato akina we yaso alumumba wa Mandela dimi le ko près dans botolo lukano pourvu que o ya di dossier tcheda yo monter là contre ma personne parce que dimi le ko lo droiture halangi corruption haleta on la automocha moto manipuler contre X moi c'est pour que les Sankuru dans des décollés c'est le départ qui biro wa kibeno wanda comme étant signe mukanda wa shombo nya kele to jana wa sisa kura kina vile assemblée mais na kandembi jote wolo atende ko la atolo Congo ndayo sa soni hako kila assemblée parce que atuchewa yo vote départ da kinde ko ndayo lo hademba upalanga woto ngo wende kamba to aparme ato waka sale campagne dans mbeta 10 000 ko to la tondo la ka contribuer à 90% dans des mongalo bureau et londa ya la ambuti we yo wakinde bavenda mila wa shoko kolamba olomba la ko olanga ata démissionner lubingolone la me di kamba ata akumi asheki ekilwa la bata akumi fleuve na so baka malangi bisha message wakimi biso caucus ya ba député provinciaux ya Sankuru oyo tozwaki adhésion na biso na Union Sacrée ya Nation Kobanda mukolo ya le 28 février 2019 P2A qui ko formalisé kaka na mois de mars oyo
adhésion na biso tango tokutanaki na bakonzi ya likolo au représentant ya président de la République to formaliser adhésion na biso na union sacrée. Tolobaki ete assemblée provinciale na biso eza na 25 députés. Na 25 wana toza 24 mibali na mwasi moko. 23 députés baponoki bango bamususu baza ba chef coutumier o bazalaki copté. Mibale bakufi na nombre na biso ya 25 totikali 23 députés. Tolingi toyebisa bato mokolo ya lelo ete na nsima ya kobongisa mosala na biso kuna na assemblée provinciale kosala ba bureau définitif kosala ba groupe parlementaire na ba commission permanente oyo esalamaki na mars ya 2019 mais comité des sages eye kosalema na décembre 2020. Yango wana tomonaki ete institution na biso ya assemblée provinciale nde aza na nzela to na makanisi ya kobebisa mboka na biso oyo tobengi sankuru na bandongolo miso mususu oyo babengami baennemi masqué ya province na biso balobaki ete lokola maponomi na assemblée provinciale na gouvernorat eleki olenge wana province ya sankuru ekozala gouvernable donc mosala ya l'état ekosalema te bakotia bulu yeke na makambo wana mais bulu yeke yango mpona kokotisa yango esengeli baleka na nzela ya bureau ya assemblée provinciale. Yango wana mokolo ya lelo tosangani tolobi te esengeli biso nyonso tokota na vision makanisi ya mokonzi ya mboka tata mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo la union sacrée oyo ezoprône développement nanga elielo ba ete recherche azoluka bolamu ya moto esika na ye nyonso azwameli. Tozwi lelo mokano ya kosala eloko babengi pétition. Tolobi ete toboyi bato minei na kati ya bureau wana ya assemblée pe tokomi mikanda tosigné yango banda mokolo ya lelo. Elingi eloba ete ndenge session ezofongama le 30 donc mardi bureau wana ekofongola session te ekofongola te eko au grade ya administration ako identifier le doyen d'âge na Benjamin bango de bakofongola session na biso ya mars bureau wana bavanda nanu to examiner pétition ya moko na bango voilà na mukuse eloko tolongaki toloba souci awa na kusukisa souci ezali tozala na gouvernement provincial ya union sacrée tozala na assemblée provinciale essentiellement union sacrée gouvernement union sacrée assemblée union sacrée ekosunga biso tokota na vision makanisi ya tata mokonzi ya mboka po ete to développer province na biso. Voilà bandeko eloko nalingaki na loba na lingala yango wana. Merci eza Oabino honorable Omokala na zui photocopie na été azarape na lipasa te sentiment ya musala oyo ndeboyi ya wana baka toujours pona ozala na maeli folanda lokola yaya epenge Fofana l'élève du maître tant on a kendaki sankuru na tali sibino esengelaki sénateur Guy Loano atala image ya sankuru pour akabla ba député provinciaux bakiti eza bien honorable Mokala asali émission na epenge Fofana pona minute sur na image ya sankuru lokola tokomi wapi ezate. Merci lelo balobaka toujours oyoko ho defo ndo oyoko ho defo mais woloeko mutu nyonso akointimide akokuta na bana sankuru o bakufa na ba o baza vie parce que bazo défendre vérité. Merci.